Mbote na bino bande ko ezanga mama Henriette Kilungu Shembo TV na koti lisusu pona emission na biso bomona ki volume air soso makasi na salaki na sokola kengo na kati penza na sokoli yango bien na chaki maite eza soso na biso makasi ya pepe supu eza teka na tonda kolia kaka ya kokalingo bwake li tomate ya kotumba model peza kebela ata mta regime pa okolia na air ko eza nango na mafuta mingi te. Na kati soso na biso na taki na chaki mwa nzete ya baseleri na chaki mwa likasa ya nini ya poaro na chaki tomate na nga ya mbuma na chaki ai pe matungulu na sangisa ngo esika moko na bakisaki mai te po soso ebotaka mai etoki Mungu wana tange koti na kati mai ekauki na meki soso na ngai soki elembi bien te emonisa bana pasi kokata na monoko na bakisaki siko mai ebela na ngo yango bota ti na ndenge mai etika kaka soupe oyo na mwa mafuta tokomi kopresente yango na sani sikoyo tozopresente soso na biso yango wana totoka etoka soso na biso na sani yango oyo tozokende kotoka soso na biso topresente bana balia na loso balia na fufu ba Israel ba Samuel baza na bango awa baosaka na ba game na bango bakomeka soso na bango tata mwasi na bango alambeli bango ya pepe supu baosepela bakolinga ango na mama na bango Beti Kilungu aza na ye kotala ya na ye komeka tokolia ngo na famille naza na esengo nakolia ngo mpenza na famille bota la soupe ya mwana pepe soupe ya soso ba ya mwasi na ba ya mobali ata yo mutu a régime okomeka ango na kalingi te ezaka keloko moko kaka modele moko okolaka mama changeaka mpe bilambeli soki mpe omeni omeka te osala yango te kota mbala moko osala yango beta yango pepe soupe zwa pilipili ngai natiaka pilipili te mpo bana bandeko na ngai bakolia ngai moko nakolia na tuti pilipili pembeni ebeli nde siko na tuti yango na tina na liboka na nga tokolia ngo na fufu na loso oyo alandaki volume 1 ya pepe soupe na biso yango ebeli topresente bambote na bino monde entier famille na ngai baninga na ngai na din mpola soki nazali kobwaki mama ezaka nyonga koboma ngai fuka nataka komona ye na papi mpola bambote mbote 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 mingi see you by elubu mosusu oke ye tokosala mama mekaka kotalaka te otali bwe meka oyo ka ndenge ebimi faut qu'on change l'ambéli. Change ka ba complication. Complica ka l'ambéli. Ok, see you. Bye. Abonnez-vous.